ozala pona onzambe asali libango. Mais mwana na ngai ya mwasi oyo toyambia keren lakisa papa tika motema kabola mwana. Tika mwana, hein? Mwana yo ayao. Tala mwana visage ndenge échanger. Le sambo na bino soutien na bino. Papa na ye asika yo papa sango. Tala ndenge mwana zali tozongi le komwe pa na nzambe. Ma fille, ça va? Ça va très bien, merci. Parle à haute voix. Ça va très bien, merci. Aujourd'hui, tu parles à haute voix. Ouais, aujourd'hui, c'est en haute voix. Allez, bonjour. Bonjour tout le monde, je vais très bien, merci. Et vous? Aujourd'hui, tu es en forme. Aujourd'hui, Tu es je suis joyeuse. très joyeuse même. Très bien. On a payé les frais. Hein? Ouais, déjà. Tu as déjà commencé l'école. Déjà. Ah, il ne faut pas fuir. Il faut Jamais. aller à l'école tous les jours. Oui. Ok, il faut faire des bons points aussi. Tu auras un cadeau pour ça. Allez, de l'autre côté, Toyoka Mama, Godé, Misengabo. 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 Mbote Mama. Mbote papa. On va maman kasi. Pour ça, on a micro, tombe là, on peut pembe na micro. Benda on pembe na yo. Voilà. Mbote na yo. Mbote papa. Comment on a mbote mezana? Kombo nanga Misengabo Kalonji. Kalonji. Godé. Godé. Très bien. Maman Godé, d'abord na kumisinza menena mona na olelo. Merci papa. Bandeko na yo Congo mobimba na utaki lwala bana uti muchacha bato bako benga na Chikapa na Paris na Londres partout bato baza ko benga yo sango kotika mama Godete sango kotika mama Godete alobaki na bino nzambe nde akosala yango. Moi je ne suis qu'un canal par lequel Dieu a choisi peut-être pour utiliser. J'ai un petit don, nous allons voir comment nous allons l'aider. Lelo nzambe asalisio na lingi tobeta lisolo na parce que bato ebele ba yeba kité. Qu'est-ce qui s'est passé? C'est vrai que moi na lekaki alobaki mais yo moko bokolo likambo ndo yebi exactement iloko nini lekaki. Nenge tolbana kimunganga monganga ko expliquer moto passe ya zemi mais moi sur azana zemi nda yebi vraie douleur ko l'explication à monganga eloko nini pomela yo Papa Elboso na pe sibino nyonso merci nzamba pambola bino na nyonso bosale lingana likambo lekaki mama wana d'aptitude na kendaka lobano mama nani yo kufelaki mobali vi okomaki nango obandi ko sala ozwaka musala ngo ndenge nini engagaki yo avandaka wapi bobandaki ndenge nini beta lisolo na kufeli mobali na 2020 na tikali na mwana na na tikali na teka ba livre ye aye mko mususu wana ayebisinga na zimu pa ya moko aye pananga yaka ko sala biso musala ndako ndenga na ke wana ta na yoki bongo na zara ba livre na tandi na tikali bato batale langa na ke pa na ye na sali musala wana pa ya semeki na ye wa yaki na ndako na silisi na simizela na ke ndako ezalaki mukolo mususu akendaki prière ngana tikali ayebisinga tikala osokola bilamba osokola basani na kangi chambre tikala nde akei tango akei aye akutinga ikaka wana mama ester ngalula akutinga kaka wana tango akutinga kaka wana tolie tosisi makamu nyonso de tosala habitude na simizela na kendako na 5 heures na yo comme tout téléphone ezolela allo Godé tozwi problème ngabi problème nini alobi yaka mbangu wana mupaya na yo wana azaka kaka wana mupaya a déplacer nanu akel Lubumbashi yona mamango tango bandi ko sunga ye azuyo na musala esali combien de jours vous melaki 1 mois 2 mois to sali ba 4 mois ba 4 mois ba 4 mois sikoyo tango abenginga na ye nakutaka muto afandi na salon azuka mwa mal boy atie wana zolela na tunyo mama nini alobi Godé na bomba kimbongo $10,000 esate abi $10,000 na lobi bongo siko ayebisinga tosala nini ngabi te ngaza eloko akosala te soko kende kaka église tokende kaka église nde tokomi kokende ba église tango tozokende église koluka nini tozokende église basakoli baloba po bayeba nani ayibaki mbongo nani ayibaki mbongo kokende église utaki pa na yo moko ngamu nayebisaki tokende église yenda tunaki yo nde yo répondre ke bokende église tokende église bino na bosambela église moko tosambela église moko te nga na memi etini église pesa nsambela la si yo sambela nde basambeli tango basambeli basisi bayebisi ke mbongo ezaka na kati ya ndako na yo sikoyo tozongi ndako tango tozongi ndako nde prière asalisaka vendredi ye mama wana aza na église na kati ya lupango nde tango basali prière vendredi nde basakoli balobi mbongo ezaka na kati ya ndako basakoli na ye nde tango esali bongo sikoyo nga mpe natiki musala te nayaka kaka tango nayaka kaka moko mususu ayebisinga po papa oyo abengisaki nga po asala musala nde afutaka ngai semeki na ye wana azoyebisanga semeki na ngai ye aza na sans fil nde eza boye fo tokende afuta mbongo tokende afuta nga mbongo ngati ko natali abi te bongo tokende kasi tokendaka bato misato tango tokei wana tozwi transport na prince tozokende kaka nga pende na nzabo ebanda na uta mbujimai natambolaka te nasukelaka na bibo wana banda na ya bambula nyonso na bana nyonso nabotelika na bibo wana natambolaka te ndemba moko tozokende toke tofuti transport mbala mibale
tant to futi transport les balano ya liboso autant la distance à moulai bon obi mabibwa okende libanda donc depuis autant bujima yokota bibwa ici là au marasuta matin na zapena muto kotala te na fanda kaka ndimisanga mobile no akufita ngokomi na Kinshasa to na bujima tant to komi na Kinshasa tant komi ne boutaka na yekuna tant boye anda yeko kufela abelaka ninyo malade ya sucre na confinement lokola zaki pe molakisi azokoka te pendant ce période de Covid déplacé à souci bon exacté pasi azokoka te ndeme maka na liwa OK alors bato bazola na biso en direct totikali biso mbale bo héritier totikali biso mbale bato bazola na biso tozali en direct boza na Paris boza na Londres na Allemagne na Toronto na Montréal boza na Kinshasa na 24 communes na capitale boza na biso boza na Kolwezi na Muchacha boza na biso na Bwende boza na Lisala na Businga boza na Mbujima na Kananga partout esika bozami lisolo ya Keren na mama na ye Keren ayaki alekaki na TV lopa ki pona mama na ye Nzambe na mawa akotaki na nzela na ngai na mingongo na bino nyonso tosalisi lelo mama bimi azali banda eza exclusivité bato bayibaki mama ya Kerente lelo baza koyeba ye grâce ya dénonciation ya mwana na ye grâce ya bato nyonso batiaki maboko y compris la sœur que j'avais reçue ya tiktokeuse oya ndimaki quand même kozwa vidéo ya mwana pe ko publier yango po ekomela biso na bato nyonso babondelaki tozali en direct exclusivité mama outi prison pour la première fois loba bozoka version ya mama yemoko ne azomi lobela pasi na ye na makambo ndenge lekaki moto akoloba ngo koleka ye azate bo fongola batoyi boyoka ye na YouTube tozo leka en direct bo moni na bakomi la maman de Keren donne sa version la maman de Keren après sa libération donne sa version ça il faut contrôler il faut surveiller les titres pour que tout se passe normal allez malobeze pa na yo siko tant to kei wana tant to kei to futana ba moto to komi sikango to komata ba 15h tant to komi ba 15h na to kuta lupango clôturer porte ba cheba mwindu to koti na kati ba che cercle bazwe le komoko boye batie bato bazaki na kati balati ka bilamba mwindu na tuni mwa mobali amemaki biso na ye mama na mwana mobali na mwana mobali mutu akenda kolakisa ye nde na lobi bomemi nga esika boye mpo na nini sikoyo ntango na lobi eloko wana na bapesi biso bakiti tofandi ntango tofandi balobi bokota na kati tokoti na kati papa tokuta na temple nanu nakota temple te nayebi pe te tofandi na nse na temple tala bikeko ya milai ya minene ya sorte nyonso azwi téléphone azolakisanga omoni mwa mwasi oyo akufa mpo na $700 sikoyo yo mpo na $10,000 tokosala nini bango sikoyo totandami wana nganga ndenge nalobi papa nde naza boye nayebi kutu mbongo $10,000 te namona yango te abetelinga kutu ata lisolo te nayebi te alobi mama eske ozoloba makambo ya solo ngabi nazoloba ya solo ntango atungisi nga makasi na koloba nalobi nde naza boye naza kutu veve nakufela mobali natikala bana 7 nakolinga mobali akufi nga mpe nakufa bana batikala fazer ntango nalobi kaka bongo mbala moko atuninga bozalaka kombia na ndako ngabi tozalaka misato nga naza moto ya mosala nayaka nde kosalela bango nde alobi telema na telemi ntango na telemi mama mpe batelemi nake na salon mosusu alandinga ti na salon azoyebisanga mama awa akongoloba siko na chiluba mwa beo ujufwa wewe mwamba normal papa ye chana mmanya bwa luto chana mmona makute mina auto très bien saliwa lobi na chiluba ezali mama loba liso lobaki na lobi loba muchiluba na lobi chana mmona makute te ya lobaki ni lobi mama mwa beo ujunga me mama mwa beo ujubu akufa ou bien uikaleni we ureta utomboka OK alobi na yeke awa soit okufi soit olobi vérité obiki donc il faut pona soit soko lobi lokuta ozokufa mais soko lobi vérité kobika nyonso yango wana et puis yo lobi na ye nayebi papa nayebi eloko te wana oyebisi oyebi eloko te muchiluba ndi mwambia bwanyi chana mmanya bwa luto chana mmona makute mina auto kimunde je to chana mwa mona to na tikali komona mbongo wana te alakisinga ipe yango te OK sikota na lobi bongo ali mama kende libanda na ke libanda siko ba bengi mama na ba lobi mama bino bozaka misato ndenge nini ozoloba kaka mwana mwasi yo moto azwi mbongo pese biso numéro ya moto wana aza Lubumbashi pese biso akomi kosala neti azoboye babi te pese biso wana nganga azoyebisa ye nde azwi numéro apesi babengi papa Albert na Lubumbashi ntango babengi papa Albert kuna alobi nanu mbula ezobeta wana papa wana ayaki na ye te akosaki kazaki na masina ayaki te wala azaka na Lubumbashi siko babengi na telefone ntango babengi na telefone alobi mbula ezobeta nde balobi tozela nanu mwandambo tozeli mwandambo bayebisi ye kota totali sona kitala tala mutu azwi mbongo wana nga deja libanda ntango nabimi libanda papa oza mosali ya nzambe nakokosa likambo ya lokuta te mwana mobali nganga bimi na kati ya ndako wana alobi mama osambelaka ntango bakotisi na kati mama wana bimi na kati ya ndako ya bonganga azoyebisanga nini balobi lobi nga na lobi baloba lobi ofuti na bamoto opesi bambongo natali nanu boye nga mbongo te place mpe nayebi te nalobi yango nde bakinapaka bato kaka boye nde nazwi na maîtrise basoda aza mpe na basoda balobi mama oyebi eloko te ozwi eloko te mbala moko tosimi nzela tokei ndako ntango tokei
tokomi na prince abibwa na yebisi mama natiki musala na okaka lelo na eloko yo salinga boye esilaki mpe bongo te avant tokoma epa bangangana tokina epa moto akopo nde nalobi mama nde eza boye natiki na kosala lisu te nde nafandi na komotekaka balivre donc ye mama wana mbali boso boke na église après église ya mibale akosi yo ke bokende kozwa mbongo epai ya moto afutaka yo na semeki na yo autaki lubumbashi oyo azali na lubumbashi bokendaki nde kuna te amemi yo nde na ndako ya nganga me bokende na ndako ya nganga yoki soni parce que nyonso wana elakisi ke yo oza innocente a partir ya wana nde yo ozongi ntango ozongi nde odeside olobi te okoya lisusu mosala te nakoya lisusu wana yo moko moto ozwi décision ngai nazwi décision sikoyo ye mpe alobi siki bongo koya lisusu te nde sukaki bongo nalobi natekata balivre ozongela mosala na yo ozongela mosala na yo balivre nazongeza mosala nanga balivre po ntango na bandosala kuna bandoteka balivre natikaki kaka te sikoyo ntango banda ofuta o combien papa mbongo amalonga te 100 000 francs 100 000 francs asufrir nga na ndenge mwa moke te ntango esali bongo ale mama wana azopema kaka te akomotindelanga bato na butu oyo baza basakoli baza neti bakabundu alesa baza bato ya minene bauti misika aye boye yo oza mosakoli okuti nga na ndako ntango okuti nga na ndako fu banda osakola asakoli te azoloba nanga nini loba na bakoko likambo ekomi neti ya joseph na kati ya nini oyo oza neti na likambo ya joseph na ndako ya potifar wana basakoli bato wana nde mosakoli azoyebisa mosakoli azo balobela bakoko yo loba saka maloba azoyebisa ngai eloko wana abi ntango alobi bongo nabi yo oye kuna kosakola ndeni ozoyebisa nga bongo alobi nga moko nayebi eloko nazoloba yo lobaka bongo mosusu aye nazomona na makila boyeboye ngai nabi te ngai naza na makila te nazwi eloko ya motu te mbala moko natelemisi na kiti kerani mpe bando kipe te wana na ndako na yo wana na ndako nanga kerani mpe kipe te akotika na ndako bakei esalisi ko mwa mikolo nafandi ka place nateka livre namonaka mama na ye na convocation ya che wana na mwana mwasi moko boye me nde naza boye mpona koloba boye naloba nakoloba nanga makasi me mpona koloba nakoka koloba te epuis ata kosenga moto eloko bokasi opesinga nakokoka te me ntango azwi nini ya che nga mpe nazotala mpe na age na ye nga mpe naza age ya bana na ye bana na yango mpe nayebi bango mamango akoli deja aza mokolo nga nakozala mwana ya mibale sikoyo nafandi wana azwi convocation ya che mwana mwasi akomofinga nga nazotala ka boye nde sikoyo nabengi bana nanga basi nde nalobi tokende na kinkoli toke kondima wana batinde bino convocation ntango toke kondima wana tokomi na kinkole toexplike likambo nde bapapa josé balobi nanga mama wana mama nasakani na yo mpe akoselo makambo nde eza boye ofunda ye nde nafundi ye ka sur place wana ntango nafundi ye batindele mpe convocation mama aye kondima te atindi avocat na ye azolengalengalenga aketi na église na banku asambeli apres atindi avocat ntango atindi sikoyo avocat na ye asambeli ye asambi kuna sikoyo nde baye kobenga nga lisusu ntango babengi nga bandotuna nga mituna nazolobaka nde nazoloba boye nde nalobaki mpe na parquet nde balobi na nga bango nyonso bato ya parquet baloba na nga en tout cas bakoseli nde ntango tokoma osamba bandeko famille ekomi esangisi mwa mbongo etindi tozosamba mama wana kuna na parquet bandeko na ye nyonso baza na parquet baavocat na ye baza na parquet mama azofinafina bato wana bambongo donc yo nde moto okendaka kofunda liboso batindelaki yo convocation ntango oke basambi so balobi oza na eloko te nde bankorazaki yo ofunda ye ntango yo ofundi ye mobandi kosamba dossier baluki lisusu baluki lisusu nde bakotisanga na kasho wana na kinkoli ntango bakotisinga na kasho mama na finifini bambongo epa bato na ye wana nakepa magistrat nasamba naloba ta likambo ya banganga oyo mama ya mwana mwasi nazoba biso tolobaka makambo ya banganga te tika azokatanga maloba nga mpe wana magistrat ya mwasi alingi ata koyoka yo te alingi ata koyoka nga te nabi mpona nini bozosala boye nzambe ye moko azomona bamoko natelemi nakei kuna na kasho nde ntango aye wana ntango toye kosamba lisusu mpo tokenda ye pa bajiji ntango toye kokende lisusu epa bajiji na ye mama wana na miso ya bato nyonso azoloba nga na memaki epa nganga te akomi kowanga ngabi omemaki ngai kowangana te omemaki ngai ntango nalobi bongo nasambi epa bajiji wana likambo nde ezalaki nde maya moko ayebisi nga batopesi yo kende kofanda nde bakotisi nga lisusu na kasho mama nasimizelaki natikali wana ayaka te nafandaka wana ayaka te ti bake kotindanga na prison bovandaki ka mokolo moko mutuka ya makali ye eye nasalaki déjà 1 mois place ana mutuka ya makali ye bakotisi ngai nalelaki mais papa naza courage mpo omoi nayebi eloko te mpe nazalaka wana susi eza te naliaka mpo nazwi nanga eloko te nasimbi eloko te nakoyoka susi ya nini nalie nanga nake mpe makala na serre ceinture na binzambe azali ale nakei ntango nakei kuna mama natikala komonana te amonana te asundoli nga kaka kuna donc yo baya babimisi oka na kasho yaka kota na mutuka okoti na mutuka bokembala mo makala tokembala moko makala papier moko te eloko te ntango amemi nga mpe te aya mpe te atikala mpe koya te ntango nake mpe kuna wana nake nasambi mpe kuna na makala na explike bango moto wana avocat nazoyebisanga nzamba kosamba likambo oyo
nzamba ko jijilo likambo a pesi na réponse taka bongo nde na zongi nanga na fanda nanga idée kutute ya Keren na koso courage et ko sala mandenge nini et ko sala ndenge nini na yebi le côté si lelo ezo lekelanga makasi papa na ngai na ndenge obimi pozo yebate nazo yebate ti ero ti lelo nazo tala ezo lekelanga makasi po na yebite Keren na koso courage ni na ko sala ni na fandi famille pe sundoli ngai ba fandi na bango bakipaka na bango te oyokaki Keren ntango atomboki aleki na télévision wana oyokaki yango bozolanda bosolo na makala kuna na makala mama moko apesinga telefone alakisinga ngabi Keren alakisinga kuna balakisinga bakenda kotyanga na ndako moko boye ezanga ti ntango okomi na makala batie yo wapi batyaki na ndako moko ezanga tina wana na pavillon nini eza pavillon te ezaka place babombaka nakutaka basi moko balingana bango na bango bapede balesbienne bango na bango nga siko nalobi nzambe olingo olakisanga nini olingo te yanga nini oyo nazofanda siko yo obotamaki na ndako ya bibwele nga nafanda na ndako ya bibwele siko natala na bunene na yo tokomofanda na bango sikoyo ovanda na balesbienne wana basi na basi bazozwana siko tokomosambela na bango bango mpe bakomolandanga kosambela balesbienne wana bazosambela ntango okotaki babetaki yo babetaki ngai te kaka bina nga mpe natali nasala nini place ya bato so okuti courage na batie miziki to batie miziki bazobiniso na makasi babinisi nga wana osilisi ovandi asisi nafandi siko babeti yo te babeti nga te biloko ya kolia nani azopesa yo biloko ya kolia na bandoliaka biloko ya prison baliaka bien papa prison bazolia bien baliaka bien kuna baliaka loso madesu soso babilo baliaka très bien miliki prisonnier azomela miliki basoya ezoya biloko ezo nga ntango nayoka likambo nazobima epesanga trouble moko boye agite papa nazalaki na madesu nanga ebele soki kwambe de kopo 30 kopo na bwakeli bato église eza mpe kuna na bwakeli bango nazwi basoya na bwakeli bango baloso botika makotoki wapi mama na sundoli biloko papa kuna bazolia bien bazatalile minene pembe mpona kolia bazolia bien mpona kolia en tout cas mais non Félix Tshisekedi Tshilombo sango lobby Fati oui monsieur ouais, c'est ça l'honnêteté intellectuelle les témoignages d'une femme prisonnière la femme qui vient de sortir fraîchement de la prison moi je suis à témoigner ba condition ya ba prisonnier balingi bakufa bapandi bazotanga ngona balati oui c'était ça le cas nanu to atteindre o tozo lukate mais tozali soupe o tozalaki te lorsqu'il y a des témoignages oza biloko ba ya makionate ba sangisi non je sais que des conditions dans un passé récent ezalaki malamu te il y a eu des dénonciations pour que ma condition ezala améliorer mais lelo bazolo banayo que prisonnier azolia koleka muto azali banda bato bele ba préférer na prison bazolia soso bazolia madesu bazomela miliki nyonso eza malamu na makambo kolia ba privé bango ka liberté nous devons saluer les efforts au chef de l'État à travers le ministère de la justice oyo bazali ko sala Fati coup de chapeau pour la condition ya prisonnier mama lobi na bimi na passe c'est vrai que na nesengwa komona bana mais na tiki madesu na ngai na basoya na ngai tiki li bato église Fati na bengi yo 3 fois troisième fois na bengi sous Fati félicitations pour l'amélioration à condition ya ba prisonnier bazali sous oyo babana ko zalate et le prisonnier akobima malade kakate et condition mama lobi bazo ya minene tala mibali tala basi bali ya soso bali ya soya bamela miliki bali ya madesu mama nde mutu alobi ote mwasi aza mutu aide pesi yo za mutu aide pesi te azaka prisonnier bilamba pe bazopesa pe na bilamba na bakantine baza bango bien donc prison kutunde prisonnier azolia koleka mutu azali banda bateli bien donc ambiance penza bato bazolia na bango à part que la liberté des athées très bien. Alors on va terminer, on va pas te prendre beaucoup de temps, faut pas te le zapper sous l'émotion, il y a Sengo ya Moutaouto Bima la prison. Finalement, il fallait Obima, Nzambe a sali Obimi ndengeni. Yo mo pozo ibate, oyo kika Obimi hey. Atana moni, nzeleza molili. Nakobanga molili ya nzela te. Otele misaka makolo nangai. Yesika basusu bazinda. Atana pasi, nakotika yote. Natingama nanga kakaseyo. Olakisaka ngai nzela esika natia lokulu na bomoi na ngai naza kozela lisunge ko ute pai na yo na libota nanga totatoli ete yo za nzambe na bolingo mai ya miso na ngai komi mai ya komela kati na esobe yo bongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai komilelo koseka oyo nazanga kilobi héritier
lelo yo ekomi ya ngai moninga na ngai ya ntango nyonso se yo Yesu Nzambe awanga anaka ngai te ata ngai nazangi mbaputa ya motema na ngai okausi yango Yesu nazalaki kati na pasi yo tikaki ngai te nazalaki na kati ya prison tikaki ngai te tokufelaki papa otikaki biso te opesi bapapa mosusu tozangaki ya kolia otikaki biso te au pourvoir même pour la Minerval. Comment ne pas aimer ce Dieu-là? C'est Jésus qui l'a fait. Non, c'est Jésus qui l'a fait. C'est Jésus qui l'a fait. Que l'honneur, la gloire reviennent à notre Jésus, le plus beau d'entre les 10 000, l'espoir de la terre, le père des orphelins, le mari des veuves. J'ai envie de pleurer, de voir la bonté de Dieu. Même si tu traverses une situation très difficile, dans la justice, Dieu ne t'abandonnera jamais. Il sera là. Même dans le moment le plus sombre de la vie, il sera avec toi. Amen. Dieu frayera toujours un chemin. Il était avec Shadrach, Meshach, Abednego dans la fournaise de preuve. Vous pensez que Dieu va t'abandonner? Il ne t'abandonnera jamais. Croyez simplement, tout est possible. La maman de Keren est dehors. Keren est heureuse d'avoir sa maman. Voici la maman. Asango Lobi, oui. Quel bonheur d'avoir un Dieu comme Jésus. Bayendela kamokondi ndenge ninye na esengo. Bakumisa kamokondi ndenge ninye na esengo. Na kendeki. Oh là là. Mungo kweza isusu te na gangi mingi na boende. Bayebela kamokondi ndenge nini. Ici je dois dire merci. La ministre de la Justice. Le ministre de la Justice a s'interféré dans la justice. Mais par contre, a veillé pour que le droit est à la dite na légalité. Et je le remercie. Pour la flexibilité de la qualité à écoute. Monsieur Ngefa, je m'incline devant cette honnêteté intellectuelle et le pragmatisme que vous avez manifesté. Mais où est-ce que vous devez encore travailler. Nous devons travailler ensemble pour que finalement cette justice revienne à la vie. Parce que la justice apparemment était déjà à la morgue, n'attendait que son enterrement. Mais avec ce qui vient de se passer, il y a lieu de dire que avancer à terre, mais on doit continuer à travailler. Merci. La TikTokeuse. Je ne connais pas ce nom. La dame là s'appelle comment? Anouchka. Qui a accepté que par son canal vidéo et à moi, on a la diffuser. Sango Lobi, moi si on appelle félicitations. Oui, Anouchka, félicitations. Elle est une source de bénédiction pour la famille. L'ange est passé par cette femme-là pour que Bissoto soit vidéo. Ça, c'est les calculs de Dieu. En Chilouba, on s'appelle ça les calculs de Dieu. Comment Dieu utilise les gens. Formule Nzambe, c'est trop bizarre. Nzambe, c'est TikTokers, YouTube. What is Nzambe? Nzambe, c'est très compliqué. Corbeau, tout le monde dans la Bible, je disais à Patrick Sahel, Corbeau, est Nyama Ekila. Corbeau, Nyama Ekila. Tant que Basali Archi à Noé, Babimisi Colombe. Mais avant Colombe, Corbeau a Kendagi. Corbeau a Zongate. Mais tant que Bakei Bazongi. Batindi Colombe, Colombe a Zongi la nouvelle. Qui représente le Saint-Esprit. Qui symbolise le Saint-Esprit. Mais Nzambe pour aller à Eli na Kérit, dans le Torah de Kérit. Kaka Nyama Ekila. Souveraineté Nzamba, Moni Kefona Zoa, Kaka Corbeau. Alors que Corbeau a déjà Nyama Ekila. Nzamba, comme si Corbeau a commis Yango. Na tongo ayeko tikela. Biloko akolia Eli Ali. Azongi à quel sur un restaurant à Lola. Bachelia Biloko na Mukongo. Ayena Mona Munoko. Yango ya poko yé. La souveraineté de Dieu. Dieu peut choisir qui il veut. Quand il est venu voir Adam et Ève, alobi Adam, où es-tu? Adam alobi, à maudire nani, nyoka. Alobi li mwasi, alobi li pe mobile. Ça va se faire l'élection na nyoka te. Laissez pas été maudit. Mais pour Israël, babima, Nzamba a eu une démonstration à Moïse. Asimi nzete boaka na se komi nyoka. Lokota e komi kende na. Nyoka ya Moïse emeli ya Pharaon. Mais nyoka nyama ye kila ba maudisaki. Israël a continué dans le désert na passe. Bazo lela. Nzamba alobi bo sala serpent de nyoka motako. La souveraineté de Dieu. Il peut prendre un fou, à cause de Tchel, à cause d'un arrogant. Il peut prendre n'importe qui. Mais s'il veut entrer par là pour te sauver, il le fera. Il le fera, c'est la souveraineté de Dieu. Pourquoi ne pas aimer un Dieu pareil? Il m'a choisi, il t'a choisi, il nous a choisi. Et puis finalement, nous avons tout. Ma petite Keren, ma fille. Papa t'aime beaucoup, hein? Moi je t'aime. Je t'aime, je suis ton papa. Ah, je suis ton papa.
Si tu vois, non, ne pleure pas. Dieu t'a donné des papas et je suis parmi tes papas. Ma papa Baza est belé, mais tu as aussi un papa ici. Bossolo, c'est ta maison. Donc il faut étudier, il faut terminer ta place. On t'attend à la rédaction. Tu viens travailler ici à Bossolo. Ne cherche pas le travail, tu as déjà un travail d'une manière anticipée. Viens travailler ici. Nous bénissons Dieu. Votre dernier message. Encore Yo bonjour. le banano. Encore Terrain, y a bonjour papa à tout Sango. le monde qui était là pour moi. J'étais votre fille et je le suis encore. Votre petite sœur, votre grande sœur, je suis vraiment reconnaissante. Vous m'avez aidé, j'étais vraiment... Donc, on qui vraiment j'ai fait 3 mois savoir la personne qui me reste. Je pourrais dire, ma maman, j'ai fait 3 mois, mais aujourd'hui, on s'est encore rencontrés et puis elle est en bonne santé. Je suis vraiment reconnaissante aux TikTokers, YouTubeurs, ainsi que Facebook. Je suis vraiment reconnaissante. Il y a Keke. Et le bon Dieu vous bénisse abondamment. Amen. Il y a Keke. Moi, ben, on va terminer ici. Bandeko na yo bazayi belé, ba yo balandi yo basina mibali, ba yo ba sepeli komona yo, ilo bano ya suka pa na bango. Nzambe wa mujulu anubenisha apambola bibi atokucheni anutwampanda Amen. anuzanjika Ce sont des bénédictions. wachendelela malwa kajikito ayakula ayakula weza malumanena akende liboso asala makambo mine. Amen. anweji twasakijila wabunyi Amen. byose bili bangenzela Nyonso bosaleli ngai topesi bino matondi mingi. Alors on s'arrête là. Keren va continuer avec son école. C'est ici que s'achève les dossiers de Keren. Maman est libérée, totalement libérée. Aza a quitté. Donc nous allons voir. Le reste, ce qu'on va faire, nous ne voulons pas parler de ça à la télé. C'est la famille, on va gérer. Mais je reste ouvert. S'il y a quelqu'un qui pense ici soutenir la famille, vous pouvez me contacter librement. En tout cas, sans que qu'il y ait quoi que ce soit. So, Moni, aux libres, touché par ce qui s'est passé. Tu veux bénir la famille, tu veux apporter un soutien. Je suis le canal sur par lequel tu peux réagir. Tu peux voir la famille. Que Dieu vous bénisse. Merci Nabino Nyonso ne bosalaki li solo ya Keren to bandaki Nabino peto komina ngona suka. Merci na bavoka Nyonso o basali bavoka ya bosolo, mais surtout bavoka ya mukuse wana nani? Maître nani? Maître Yannick, hein? Yannick et Christian. Et Christian. Merci na bango mibale. Na wayamba bango pe na bureau pour parler quand même avec eux. Ils ont été géniaux, ils ont fait un grand travail. On a été en communication na bango. Et Bolingo, je pense que Yannick Bolingo quelque chose comme ça. Ah, na pesi mbote place à Zali. Donc merci à tous les avocats, même on natangi ba kombote ba o ba bundaki. Merci na ba prière, merci na ba intervention na bino. Je suis un homme béni. Mais nous avons encore un deuxième dossier, un dossier triste. Dossier moko soki boyoki yango ah ebele na ndako na ebite so bokolobani ba mso ba ko kata bilamba. Bobangate. Nazo pause, je vais libérer la maman et Keren. Je vais revenir pour un débat. Et puis après, troisième émission, je reçois une mère. Motema ya mwasi moko eza ya kozuka. Ça va se passer ici en direct. Naza koyamba mwasi ya Léopold Mutombo. Kalumbu. Sango koyamba ye interdiction za. Bachanga mundu ki pona lobate. Je vais la recevoir ici. C'est la voix des sans voix. Adresse ambassade ya bato bazanga balobande zalia. Lorsque les femmes sont en détention, bazanga la discussion, bazanga en détresse, adresse mboka ekimelo na bango yango. Baya ko kima. Léopold Mutombo Kalumbu. Ba o ba uti ko sangana balobi constitution il faut la modifier. Pour na bango constitution il faut la changer. Soyez calme, mbodi ezali. Il y a une mère, sa femme, maman ya bana na ye. Ayo ko lobana ngai Mutombo wetu. Ah Mutombo wetu. Na yoki mama wana na leli. Na boyi koyoka makambo wana ngamo ko ifo boyoka yango. Sango lobi to koyoka bokoyoka makambo wana. Lelo na bosolo. Soko moni milinga. TV pasuki te et l'autre côté. Milinga zo uta parti à TV. Mais on va d'abord avoir un débat. Patrick Sahel, Cédric Moudiantou, Jean-Félix Senga. On va parler tout à l'heure, mesdames et messieurs, Donald Kabasele. À l'image, on se retrouve après. Deuxième partie, à tout à l'heure.